passé mawa eh. Oh la vie passé mawa. Oh Congo passé mawa eh. Oh Congo passé mawa. Oh liwa passé mawa eh. Oh liwa passé mawa. Ona nini ango. Na une minute de silence pour observer Théotala Bomolinayo. Bomolinayo. Pour mon ami, na mukanda likilobi que rien n'est impossible à Dieu. Rien n'est impossible à Dieu. Mon côté ayaki epai na ye azonga maboko pam. Wana makomi ya Nzambe. Nzambe moto azolo bango. Et makomi lobi il est derrière sa parole pour accomplir. Lobi, attachez-vous à la parole de Dieu pour que vous soyez affermis à ses serviteurs pour que vous ayez la réussite. Zambé Nanguya Nyonso, Zambé Tata Nabiso, Zambé Makoki Nabiso, Zambé Makasi Nabiso, Zambé Bomoi Nabiso, Tozala Kanasonite, Yakotato la Yo, Namiso Yabat. Tozala Kanabobangi Te, Yakotombo la Kombo na Yo, Namiso Yabat. Poto Yibi, Oyo Yo, Zalipo Nabiso. Oto yibi kenyon soto zali nango e uta ipai na yo. Tozala kana tante ya kosala lolendo liboso na yo. Tozali na tante ya koboya yo. Soki toboye tokokima wabi. Bipai nyonso yonde mokili ya mokili. Kombo na yo zambi na bomoi e pangola. Kombo na yo e kumisa. Mawana yo e zala likolo na biso. Ngolu na yo e kita kozinga biso. Bolingo na yo e fulu kakati na mitema na biso. Bolamu na yo e lata biso. Na kati ya ba oyo kotala na premier jour ya semaine ya lelo tike te toza na nakati. Na kati ya ba oyo koyanola toza na nakati. Na kati ya ba oyo kongengisa toza na nakati. Na kati ya ba oyo kobate la okobunde la pe okolongi za tikete biso toza na nakati. Molimo santu yonde moninga malamu. Zala na biso. Zala na biso. Gide biso. Oriente biso. Elisa mwinda ya Nzambe kati na biso. Fongola miso na biso. Matoi na biso. Bonde la biso bitumba. Oyo miso ezo mona. Na oyo tozali komona te. Tometiki na maboko na yo. Petotiki ta oyo tozali kojwa awa kati na maboko na yo. Penatiki bana na Nzambe nyonso. Oyo yo. O sinyaki na papie na yo ke bakozala awa. Bazala na biso. Oyo nyonso azali ya biso te. Azala musika na biso. Nanguya ya kombo na Yesu. Tokonte lipetologi. Amen. Amen. Tokobe tina kolo na biso maboko. Merci. Zambe a pambo na yo. Soki oza na Bible. Fongola. Tozwa exhortation moko ya grâce. Ya grâce. Quand on a le bac à grâce, il y a le loi Jésus-Christ. Ce qui n'a le bac loi, il y a le loi Moïse. Ce qui n'a le bac vengeance, il y a le loi Tanabiso. Amen. Amen. Tous en un mot quand Apocalypse, chapitre 17. Apocalypse 17. Apocalypse 17,
Donc partagez verset 14. Nazali ko senga biso. Ezana moma mogote moto pasakango liboso nzambe ele katande gwa. Epana nzambe moma nyoso ezalaka très important. Amen. Amen. De boyoka makomi elobi lona na tongo lona na poko. Esike konima yo yebite. Amen. Tozana confiance ya nzambe tozali kobombe. Amen. Nzambe tokotambola na ye. Omoni ata bato yo babanga ka nzambe te. Alobana vina ye ke anga nzambe na banga ka ye te. Moto wana akokoma na point moko akobanga nzambe. Amen. Akokoma na point moko akolokelonga nani ya nzambe. Tomona yango. Amen. Amen. Mutu alobi bino bokene kosambela. Bino bokene kosambela po boza na pasi. Bosambela ka po boza na pasi. Mais mutu wana amati avion. Avion emati likolo. Mutu wana abandi kotala se azomona ko lisusu te. Abandi koloba kati na ye moko ke awa soki ebebi ekozala ndenge okomona na motema ya moto wana likolo abandi kosala ba intercession na kati ya motema na ye parce que azoyeba ke position akomeli wana etikali ka intervention ya nani ya nzambe. Amen. Atanganga kisi oya lobi ke ye apona bakisi nzambe te bozwa ye bokotse na boite boyebise ke toza okende na océan awa na mwanda tozokatisa na yo tozokende Angola soki amoni océan pour la première fois boyebise tozokatisa na boite aboboya mpona nini abangi ayoki so so. Amen. Amen. Même les démons, même les démons, même les démons, avant tout temps de sol, battant le psaume Kanda Jacques. Même les démons, avant Apocalypse 17, nous ferons le Kanda Jacques. Kako zana Apokalipsi wana banda kozonga kaka page ya avant Apokalipsi wana ozonyo kwa mapozo wa Jacques. Jacques umoni Jacques Moni Jacques Tangela Bisso verset 13 Naye Zona Yo Jacques chapitre 1 Zona 12 Tangana verset 12 Toyo Kanan 12 Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, oui. Car après avoir été éprouvé, oui. Il recevra la couronne de vie, oui. que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie. Que le Seigneur a promis à ceux qui l'aiment. Zambé, Azana Bato Yayi, Oyo, Ye Asalakani, Alingaka. Amen. Il faut combo na yez analyste ya bato Zamba Salakani. Alingaka. L'andanga bien dingue toujours partagé. Nzambe Azana Ba O Yayi.
Nzambe akela nyonso ata michopi ata bandini ye mutakela metango bato baye na mokili ba misusu baye kokutana na bosu na mbongo na succès bakoti na politique basimi bakisi balobi biso toboyi Nzambe baponi satana comme Nzambe na bango baponi banganga kisi lokola Nzambe na bango baponi mbongo lokola Nzambe na bango mususu pe ya voyage ake Amerika aponi Amerika lokola Nzambe na ye Europe lokola Nzambe na ye me Nzambe soki oboyi ye olobi okima ye oke bomba na ye na mboka nini frere oyo akimaki Nzambe alobi naboyi Nzambe naboyi Ninive naboyi etinda ya Nzambe nake nanga na Tarsis ayebaki te ke na Tarsis Nzambe azali amen. Amen. Aponi akota na maswa alobi na maswa Nzambe akomona ngai te po maswa eza ya ye te mutu akelango azali mutu afabrikango azali ebongo mai oyo maswa azali likolo nango eza ya moto wana amen, amen. Kokweya te na erere oyo bato ya mokili basalaka amen. Amen. Jonas aboyi Nzambe aboyi etinda ya Nzambe andimi akota na maswa ake na mboka mosusu me mboka ozokende bato baza kuna ya nani mabele ozokende kuna ya nani tomekitisa en tant que bana liboso ya nani ya Nzambe quel que soit nombre ya bozwi na biso quel que soit beauté na biso quel que soit monene ya famille na biso quel que soit ba grade biso to kozwa na mokili oyo Nzambe atikala Nzambe biso to tikala bato amen c'est à dire to cha Nzambe nesika na ye amen, amen. To corriger yete ye a corriger biso amen. To dicter yete ye a sala nini a dicter biso Nzambe a dicter biso amen. Nzambe a corriger biso amen. Zala na maboko ne mwana yo kaka ye amen. Amen. Moninga na yo ya liboso ezala Nzambe ezala mobali na yo te ezala bana na yo te ezala mbongo na yo te ezala mama te moninga na yo ya liboso ezala nani Nzambe mama akosuka papa akosuka yaya akosuka ndeko ya general akosuka president de la republique akosuka me Nzambe moninga malamu ya suka amen. Amen. Kosalelero wana te Nzambe aza na bato ya ye bana oyo ya ye oyo ye alingaka bango apointa bango ke Charles wana mwana na ngai tika Nzambe ntango nyonso miso na ye ezotala bana na ye amonaka yo ntango nyonso matoyi na ye ezoyoka bana na ye ayokaka nani yo Nzambe apointe yo balobi ata otraverse mikakata otikali fidele na Nzambe akolatisa yo motole couronne oyo abongisaki na bato oyo ye alingaka ndeko na ngai soki tokangami na ye abolongola biso soni mokili epesaka biso soni mokili eyelaka biso soni me soni toza nango nani alongolaka biso Nzambe amen. Amen. Sikoyo yoka Jacques D 19 ngolo elobini Jacques D 19 qui croit qu'il y a un seul Dieu ndeko yoka qui fait bien ondimaka que il y a un seul Dieu bo yoka bien makambo nzana
Balobite que tu crois qu'il y a plusieurs dieux, tu fais bien. Alobi, tu crois qu'il y a un seul Dieu, tu fais bien. On dit maka que nzambe aza moko. Bazali mi balete. Hein? Et ça na bato ye mutu moko, maza en face ya banzambe mitan. A quelle église ayoki nzambe azongi na ndap azane ke kona chan nzambe. Amen. Amen. Auti lo sam azongi lisusu azana chambre na bike kona ye na kindoki na ye na bakisi na ye ni église akena ko tromper bat vigilance. Catholique akota kawana ya kokosa bato ba yeba peke ye pe asala kanini asambe ya zoka na biro na ye banganga bipai na bipai azali franc-maçon azali rose-christien aliaka batu amelaka makila ya batu eboko kuta ye dimanche na protestant akoti na musulmana ye wana salini akoti bazalo kola ba député député ata linga kayote na moma ya campagne il faut sala nyons okoma muninga na ye les hypocrites. Yesu abengi bango bana ba hypocrite. Ata lobisa kayote akoya ko lekaka akolobisa yo parce que azane lokwa zo lukazo e pama yo. Les sorciers du monde. Amen. Amen. Menzambe alinga yo sanke opesa eloko. Amen. Opesa kiyeni. Po alinga yo. Opesa kiyeni. Po abenga yo. Opesa kiyeni. Po abatela kayo. Comment yo koboya nzambe? Comment ko lemba nzela nzambe? Pona likamuni. Amen. Amen. Oyibye sana makamusus okozala na besoin musala. Ozo sambe la penza. Oke o sambe li Seigneur musala, oke bo koti demande simbite. Okoti pe ya mibale simbite. Okoti pe demande misa de simbite. Ezate ke pon nzambe zo boya pe so musala. Nzambe za na kotala. Mwana mobali oyo. Ayako lukanga ka pona musala ou bien po akanga manangai. Amen. Amen. Akoyoka mukolo musoso sali lo sambo zo yepsa yeke nzambe. Opesa nga musala, opesa nga musala te na kutikala na se ya makolo na yo zabari. Ah. Ve ya makasi boy. Na la kanza ike abanda ko kende ko sambela kulala ba veye ko sala ba jeune po azwa musala akimangai. Parce que zana bato balukan nzambe azwi musala sali ni akini alukin nzambe po ba porta mobembe fungwa ake mobembo wana yena nzambe basali ni bakabwana na yepsa kayo koboya nzambe te po soki ulukaki nzambe awa apesi yo solution po ke na Angola ulobi oke Angola kono bateke na Angola ba problem esili mokilioyo na kwenyo sotozo kende tozo kutana ni na ba problem. Tu crois qu'il y a un seul Dieu? Ma combien le petit fait bien. Après 19, dès 19. Tu fais bien. Les démons les croient aussi. Hein? Et ils tremblent. Bandela, les démons les croient aussi. Et ils tremblent. Bandela, les sous toi comme là. Les démons les croient aussi. Oui. Et ils tremblent. Tu crois qu'il y a un seul Dieu? Tu fais bien. Loba amen. Amen. Ndengo ndi makake nzamba za moko, makomyo lobi osala ka bien. Les démons, les sorciers, les magiciens, les croient aussi et ils tremblent. Bando ki banganga kisi, bandi makape ke nzambe ya solo za moko. Pe basala kanin balenga ka babanga ka. Amen. So ke sikoyo ba demo baso banga le dieu que toi tu crois. Sikoyo ko banga demo isika. Amen. Amen. Elingi ko lobake molimo ya ko banga na motema na yesala nini? Esila. Esila. Molimo ya ko yima yima na motema na yesala nini? Esila. Mon limo ya souci et salanine et sila. Amen.
bosunga biso molimo asusi esila nazo yebisa bino eloko moko. Amen. Amen. Otelemi na ndako na keko sambo ndengo telemaki obanda ikobela ozoka moto pasi ozoka likomo pasi ozoyoka sante malamu te. Amen. Amen. Otelemi oyepeti esika priere oyoki pe mate makomi elobi lorsque vous priez croyez que vous avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Musali pe azwi loboko na ye ya impose yo na moto alobi maladie ozali suna nguya te na nzoto ya mwana ya nani ya Nzambe. Lo sambo isi osimi nzelo bandi kozonga na ndako bolanga bien iyo moko bando lo bakati na yo ke yango moto paswe koya kozonga te. Alléluia. Amen. C'est comme la gabisson. Oui. Yo moko vandi. O bandi ko loba. O bandi ko kanisa. Même ça qui binon de kona biso moko ser na biso moko na lemba. Azuise. Zemi na yali boso. Azana zemi. Dozo sambela. A bengi nga na kei. Alebi papa. So ina vana vana omo na lokola mwana nguwa kukufa. Nsambi na lo. Pe mwana nguwa kufa. Oui. Natunye koma yo. Mama nyosa salakane sengo. Amona mwana botam. Yo zo mwana kaka. Kukufa ndenge ni. Natunye mwana azo bujete. Alebi papa azo bujete. Ake kubota. Moi, on a fait un botan. Bah, 3-4 heures de temps, il a dit, moi, on a fait. Ndebo yoki Bible le dit. Ce que redoutent les hommes, c'est ce qui leur arrive. Ce que redoutent les hommes, c'est ce qui leur arrive. Tango sambeli nzambe. C'est-à-dire, ozu makamboza nango pesiye. Ozu kilo za nango pesiye. Soki li suso che susi. Yali kambwana odute. Eli niko lubake. O diminye nzambe. O kruarte ke li kambwe ko salema. Ozo ngi na point zero. Amen. Amen. Yango makomye linga kate mutu azo sambe la nzambe. Adute. Na matie ya lobi boy. Pona ni boche susi pona golia. Pona ni boche susi pona golat. Eske nzoto na bino bilambi leki yango. Bible lobi bon. Na matie 5. Eske biloko kolia ileki bino. Apre ya baksia lobi. Bokanisi ata boche susi. Susi na bino yko bakisa. Ni. Amen. Amen. Boza la loko langayi. Ata na zana ngote na ndima ake. Na kosala ni? Na kosala. Ata problem eto mboki. Soki na sambeli na ndima ake. Likambwane kukanga bisake. Sali ni? Brise susi. Ekraze ye. Amen. Amen. Ato lali libanda premier jour. Deuxième jour, troisième jour, quatrième jour, nous avons trouvé les solutions. D'une manière, d'une autre. Pose le cigare collant. Nous avons besoin. Amen. Parce que les démons aussi les croient et ils les tremblent. Mais sur le baquet, nous avons dit bon, maman, quoi, quand on est là, ça fait longtemps. Ba mama moye ba le kalisusu kuna. Exactly. Ba kende kotimo la fufu na bilange zate. Po mutu aliboma kanga nzela. Na mboka wana. Ba militeri ba zalaite.
ba notable bazalaite ba chef ya quartier bazalaite mais est-ce que ba kokaki ko benga na mutali boma wa nani ayeko fongola nzela wa Yesu alléluia amen Yesu Christ muto akabola yo na Yesu te amen tozo landa Yesu na koyeba makamini Yesu asale la biso amen na beti la bino lisolo ya zen na biso akwe na mai na rivière babo bazana na bandundu bakoma ba yebi rivière kwil akwe na 14h na se na mai ayeko bima na 17h nani ako vivre abimi na bomo de 14h a 17h na kozo ndeko wana témoignage wana na ko publier ngo bolanda e azo raconte ngai abima ki ndenge ni azo raconte nga makamuni na mona ki na se ya mai balandi maswa na nage beto bando salango maswa ezo kati sabino bo nage bo landi yango bo mati bo solo na bato bazana maswa se ko musika bo kwe na mai bo bandi ko nage bo yeko zonga basali yango tango bazo zonga moninga na bango lingazi ya ke po a sauve ye al e baluke liye ya zindi na 14h Aiko bima na 17h. Amen. Amen. Ya modelo wana nani akoba telo na saya mai. Papa. Tango zinda papa zalaki. Papa ko suka na likam. Amen. Amen. O koti kala yo moko na likam. Sokyo sana nzambi. Nzambi ko ya ko interveni. Ezana makambo mo general akosuka. Asili mayele. Bagarde ba pesa yo basile mayele nzambe kaka bomoni makambo mboka ko ngote ne ba basile mayele mayele nyonso ya ba pesili ya ba professeur ya université esili ya ba généreux salini esili boka ngola mboka kasi soki mboka nzambe te motakango la ke za ba batanga na lovanion mboka yango boka ngo ba gouverneur mayele salini esili boka ngola mboka mboka zoka ngola nzambe tan nzambe na bomoi na yo na centre ya bomoi na yo amen mwana mobale alobita mu na kwei na kiti na mai na kiti na mai na leki kusha liboso ya mai ya mibale ya misat na 14e kusha alobina se ya mai na zelo kuna na omo na mai ezali soste mai etika li likolo mai ezochola ngana se kuna mai zati alobina kwea na position ya kufukama maboko boi nga ya kufuka na vandi na sena mai na meli mai na zo mona ne mayele sili alobi na yoki ba brui eye ba brui bazo yebisa ngai loba au nom de Jésus Christ na se ya wa ya mai rivière kwil mwana mobali wa nazani alobi ayoki voa elobi ganga au nom de qui de Jésus Christ azolo bakati na yeke nazoko kakolobate nazoko kate voa wane yepsie loba ata na se ya nini ya motema ndeko ndeko nzambe ya zali amen tozote ya ye pamba te nazepso nzambe aza koma esika nazokoma na nzambe kolemba te amen nzambe azali ata na minute ya suka akolongolo son amen akomi mon sama na bomo ina yo amen akosekisa yo amen susi na moteme ko sala nini amen ata na minute ya suka amen zambo zomo amen mwana mobali na se ya mai nokote papate yayate baninga bazalaki na bango babimi oyo alingi a sauver abimi article na mai ye moko na bangando na ba crocodile ameli potopot Ameli biteni ya banzete Ameli azana se ya mai batu koto libanda bazole la moto asale nini akufi espoir ya batu isi Alleluia Amen Nena mai nzamba komise lokola mungusu Amen C'est à dire Ameli ne mai mwaya kope mezate menzambe asimbi ye pe melongwate akufate Amen Nzotu evindi azana se ya mai 14 heures
15h, 16h, 17h, yango na mai kutu ata bazu mutu no bakoti na kantine ya mai. Si yoko banda usa lokola soso bazo tia na mai ya moto. Me oyo mutu akoti de 14h a 17h na se ya mai, koto libota bazo. Baninga na ye, balanda ye. Oko kuta na likamu mususu, oyo moninga ako sali lokote. Papa ako sali lokote. Likamu yango yi papa vandia zotala, mama zotala. Soki ozu chance ya kozwa mobali ya kozwa mwasi yaya lek mama papa yebi nzambe aluke la kayo elongi na nzambe lobaka na nzambe me merci amen baboti ya bongo baze ebelete ezana baboti mususu bango bat baobo mabana na bango azwaki ndoki asakrifia bana akota na mondi ya bakisi asakrifia nani bana misozu chance ya mama zoluke elongi na nzambe no yaya zoluke elongi na nzambe Leki na bino akoma ko sambe tangu nyonso azana ba prier bo pesa nzambe merci amen bo soutenir ye mawa na mabota na bisoe zalaka suki muta mipesi na losam libote bandie ba komba yo tiki maison mère ndenge nini yo tiki catholique ndenge nini yo tiki protestant ndenge nini yo tiki musulman ndenge nini oke na binza minza te bo encourager ye ake na binza minza mbete binza minza mbezali bikeko Ake na nzambe ya solo Ake ko luke longi ya nani? Nzambe E soki ozo luke longi na nzambe Okuta na bitu bate lobo zo luke longi na nzambe te Soki o lobe o luke longi na nzambe Bando ki nyonsa fami fo basa lo bitu Ba demo nyonsa fo bate lime la yo Moka nyonsa fo bako ma kontre yo Pasko boyi banzela na bango Pasko zo luke obi msalibota na yo Na molili Mwana mobali, na seya motema alobi, au nom de Jésus Christ. Alobi, ayoki, on dirait, si brui moko, ezo ningi sa likolo, ata la boye, chen, e wuti likolo, kuna libanda ya mai, e kota na mai, chen ya munen, ezo yako kitati esika ya zalai. Tango chen e kiti, alobi chen wane linge na makolo yango moko. Sanke ye asimba po asia melimai misu kezomo alobi nan avant chene ya alobi tango alobaki au nom de Jésus amoni lokola bazwi cerveau bazongi sie na mutu mayele conscience ezongi après na mai kuna na se kuna azope me mai ezate si mamoni chene ye kange na makolo babadi ko benda yi abandoma azoma akomi siko ayoki ke motune tuti na mai akoti mai abandi ko tobola so bi mati ayoki abimi libanda haleluya amen wana no kwa fami to nzambe nzambe wana chef di quartier to nzambe nzambe wana komanda ya la police to nzambe nzambe komanda nini ya ko zalalati bateni na yi ache ba revolver mutu akoi na mai ye pa ko ala na yi na ba revolver na ba buti na yi ki komande za libanda ya mai amen na ba poe musus yo na nza kangama na nza yo na nani nza alobi tangu ayeko bi ma libanda mutu e bimi zoto na mai akomi ko flote sikoyo e komi plasa kwe ki na katikati ya mai actualité chikwe ekomi longwa siko na katikati ya mai obi malibanda totala yo amen mai yango pezo chola ebandeko mai ezo chola memuta ngwa zo chola te rivière kwil ezo chola muto akwei esika akweki esika yeko bima na tango yeko bima makasa ko nager ezali soste po nzoto nyoso milima alobi boy ayoki tourbillon boyebi tourbillon mo pepe eye bando balsamai e bando balsamai a ye pa bando bal kona kata mo pepe wa boyebi mo pepe mo go benga ka kaina bo bino bo benga ngo kaina ndenge ni na ye sai bino ge za kaina eh mo pepe wana nde yako bi msafrero yo na mai siko na minito wana zaika inato yesu
ayoki mon pepe tourbillon et baloussier baloussier après baliko balsaye zoya tie bimisi libanga. Amen. Amen. Bandeko, est-ce que beaucoup d'années n'ont pas de problème? Hein? Problème, nous avons envoyé ma case. On nous a pas de problème. Et ça, t'es? Amen. Bon, t'as le problème, il y a moi dans mon balio. Nassé, il y a maï, aux opé maté, au meli maï. 14h, 17h, au yékobim. Est-ce que aussi, beaucoup d'années n'ont pas de problème? Amen. Amen. Les démons les croient et ils les traquent. Bisoba na nzambe, poto miye bagate oyo tozali. To miye bagate. Yango monaka ozo sambela tanto lembi, er moko tikiye, er moko zongeli mokili nan, okeko luka mwa 20, er moko yeko zonga. Poto miye bite oyo tozali. Tuna bandoki. Ce que vous avez dit, c'est que sincère avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que ndenge avez dit yo vous avez dit que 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 vous avez dit ndoki vous avez dit moto moko epelaka likolo na bini. Amen. Alobi soki okoti na chambre na yo lal moto ezo sala nini ezo pe mwaya ko simba yo santé tozana ba avantage me lokola miso abo mutu lokola to lingiko tozo luka mbongo lokola tozo monake lokola tozo luka mbongo tozana ngote tozo monake ah toza pamba liboso ya bato bazana mbongo lokuta. Amen. Amen. Osa bien. Amen. Loba amen. Amen. Na bagisi ko loba osa bien. Amen. Osa kitoko makasi. Amen. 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 Na vie rien. Amen. Kambie lokote. Kune loko ezate. Kuna kaka ba présentation. Po frapper long. O mona lokola ba bonga. O kende. Soki oke kuna o baby. Oyoki keba na ba mama ya Lomé o mikolo kabelo na Benin keba logo zate na zotala na publicité mama moko ba kumi saka wa boutique mama oyo les jours na ke kokota na boutique na ye bande ko logo zate komboka ka boutique e logo te. Les démons les croient et ils les tremblent. Zonga Sikon Apocalypse 17, de clôturer de sa la prière. Apocalypse 17. Sika to sala qui va. Ils combattront contre l'agneau. Boyoka. Ils, au pluriel. Bango et Pelé. Dengozawa, au Bundaka contre 100 000 personnes. Mame espé, Dengozawa. Menzambe alingaka te oyeba bango nano nyonso. Amen. So yebi bango okolobisa moto lisusu te. Amen. Mon frère. Dengoza na boutique wapi. So yebi ba bango nana yo ataba oba ya kosoma. Okanga boutique olobi yo kosoma. Amen. Mokili obozoma. Tozo tambola makolo likola ba nzube. Tozo tambola makolo likola bibembe likola bangusu likola biloko akopola. Amen. Amen. Ce que yebi makambo elekaka na alimentation wana okokota ngo lisusu tikaka nzambe atambwisa biso. Amen. Tobonde la kaka toliaka na lisungi ya ngolu ya molimo mosanga sino okoboya basoso wana ona lingaka ngulu. Nzambe atali so pena ngulu wana soki eza ngulu mama okolinga lisusu ngulu te okoboya chambre frère ya mama pasi okolinga kokota ngo lisusu te soki omoni biloko mama pasi asalaka mpona chambre frère na ye wana olinga ngo lisusu te olinga te tozali kovivre na mawa ya nani ya nzambe
ce qui est mon sentinelle, oh Yohana. Ogolingalisa za la sentinelle la yote. Nayeb sa ki mama moko. Abogola ka bofele, bofele na bofele. Bofele o ya abogola. Nenge to sala ka mote mama wa. Zimwano na zobokola. Asala centre na ya abogola ka bofele. Do bano yo, bat mosusu ba boti. Ya ko sundola ba sundoli ya ko koma ba fazer ba komi ya baboti bakufa bakufi yo ye ozimo tema mawa na zobo kola bana ozwa kabango pesa tenir compte ye ta dam aloche bango na santo oziba misus ozana bango na nda oyaya na bango na nda pre bando moko general moko colonel moko DG. Hein? Yo mamu boko lina bango mais sentir banane. Le jour na komi na ndaku na ye sentinelle ya ko fongola biso porte Natalie boy ndoki na yose ah mama leki na ye babotami na ye ndoki leki na ye azoluka boma yaya na ye po azwa ye lo fam na motuka. Mais azo collaboré na bandoki ya bonfele o na borfeline oyo yemu abokola ka lesaka azo bango bazalaka na gombe na sentinelle sans compter ba chauffeur butala ke bana kotambula na miso bomoto o moninga na nga ami intime anini ami intime yanini. Amen, amen. Mama wana avandika na kiti boye amoni avand na kiti akanye misu amoni tala groupe ya batu baye babandiko beta ye batete bu azogang alamuki azogang bazo bo mangai chauffeur aye wabi batu amu sentinelle aye nzoka ye pe na kati wabi batu amu. Mama tomo le lambao. Pota abalukawa. Boye mama wa. Mbali babota na ye de aye. Komemela biso ye awa. Bola nangai. To sambeli pona ye abandobi abandota ngana makila na zol. Denge babeta ki wana kana bando. Amen. Amen. Dino boyoka kaka o bozana bolingo te bobengani ndoki na ndako ndenge nini. Na sala losamu ndoki aya ko visite yo yoka bololo ndenge zala. Nko ba ndoki bazala kanango. Eh? Yo mamo lang apanza ba fami. Ndoki wana bozoyo ka ndoki azali lokola assassin. Lokola te mazali assassin. Ndoki azali assassin. Boyoki ngai? Amen. Bola na ngai awa. Mama na langa ngai. Boyebi assassin. Muto yo azwa ka manduki bazoyo itilize ye. Apo ake na kobo mabatu. Ce qui a eu, c'est que téléphone ya yo. Pesanga. Oh, Azuma, ça c'est un bête. Boyoki kunake, babomi mot. Secondo. Ce qui a eu, bandio boko laye. Au sommet, sa patte. Au katye souki. Au sokolie. Au commissaire na classe. Biloko kolie zamouke. Au lobi ye alia. Biloko nyonso wana na motema ndoki e sala ke loko te. Soki ba yebse kuna ke bitozo mati so grad. O jouer role ya general numéro 1 de la ville de Kinshasa. Ozo pesa biso kaka mutu wana mama wana kaka. Oya boko la kayo.
ndoki po na grade na ye mata akopesa yo. Boyoki. Amen. Soki ba yebse kuna ke yo zoko ma reine Fabiola, Elizabeth. Uzo yo zoko ma kokamba Afrique mobile. Kamwana wana bozomo na zabo. Me bazoe se gozo kamba Afrique mobile. Kamwana wana akondima. Akopesa papa na ye. Soki botali ekoto na bomutu, boyoke la kaye mawa. Na mokile ya molimu. Bato balanda kaye kopesa basali okondima te. Nde sika bapasi, tukoti na bapami na biso. Amen. Amen. Minyoko tozo mona we, yoka tseza banani. Si bandoki. Si bapasi tozo mona we, na, atana gishaso we. Bandoki ne bazo pesa batu pasi. Amen. Amen. Nana kamu waka motema nzambe eh? Zambe motema na ye badikita gangote izandenge. Salubia tika bango ye kaka. Mi vrema na motema na biso ndenge to senga ka. Posa na biso ezala basa la ni. Bakata na katana. Bazika zika po bazo pesa mokili pasi. Les sorciers. Amen. Amen. Kangama na nzambe po bandoki bakoka yote. Amen. Bakoka kolia yote. Soki asimbi yo loboko ekomate. Ayoka courant ya koleka oyo ezala na nina. Amen. Atika. Akende koyebisa bango te bino moko boleka boke. Nga na kokima. Soki na lani moto na kosala nini na kokufa. Basolo bake, ils combattront contre qui? Contre l'agneau. Basé pelé. Baso bundisa agneau. Après. Et l'agneau les vaincra. L'agneau les vaincra. Boyoka avantage. Basé pelé. Maman, j'ai l'agneau. Hola la te maman. Basé pelé. Baye ko bondisa anyo. Bango ebele. Mele kamwa ko kamwa. Ma Solange. Ma Solange. Ma Yolani. Le kamwa ko kamwa. Anyo aza ye moko. Me anyo azo salani. Azo longa bango. Oyo ka plas to zoki. Amen. Amen. Na yeb sagabino ke mutu mutu nde nzambe. Mwasi mwasi nde oyo azana nani. Na nzambe. Amen. Moninga moninga oya zana nani? Na nzambe. Ko banda ah, o na mi intime na ngato tanga na ye. Mi mikolo tika ki ye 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 tika makamba tika osala yo yebi. Makamba zana mo yo yebi. Eska zaka ka mi yo yo yeba ki. Keba. Amen. Amen. Yesu azo biki sabato, azo biki sabato na Israel. Kaka batata ya bato wana bazo ganga. Bo baka ye wapi? Nekulusu. E l'agneau le vaincra. Ok? Parce qu'il est le seigneur des seigneurs. Oui. Et le roi des rois. Balobi agneau azo longa. Kwa zana bo konji likolo na bango. Aza nzambe ya banzambe pe mokonzi ya bakonzi. Siko biso to ndimeli nzambe ya banzambe pe mokonzi ya bakonzi. Koma biso to longa te. Koma bana na biso basala ni balonga te. Amen. Amen. Eske ndoki azali hapo? Ndoki okoto mola musa. Amen. Amen. Bandoki bayaka kati na biso. Me biso kati na bango toke. Bobongwa na pe bolingi ko bongwa na. Oya ko bongwa na tia zokufa. Amen. Oyoki. Amen. Oyo pe azo bundisa yo azo salani. Azo kufa.
soki oyoki olobi ndoki azo kufa oyoki moto abandi olobino bolingi koboma bandoki mpo nani aza ndoki oyoki soki ozongi loba kuna bateyi biso bandoki oyo bazoloba biso na mabota bazosala nini bazokufa mbulo bazosilisa te oyo okoyoka alobi bino bolingi koboma bandoki mpo nani ye bambala moko ye mpe aza wapi na kati po satana ye okokotela ye ebani ndenge nini boza bakuze te okuzi osalaka na biro na ye alors sera krismo alobi bino mpe kaka bokoselaka kaka makamion kaka satana satana natuni yo oza avoka na ye mabe nyonso ezoya na mokili ezowuta epai ya nani alors soki moto asali mabe nani amvutaki ye satana te yo olingi okotela ye yo okotele na pweni yo okotele na pweni mpo malamu nyonso tozosala ezowuta epai ya nani ya nzambe amen mama tusilisela biso boyoka sikoyo bato oyo nzambe yabenga apona na baoyo bazali sembo epa na ye baza na ye elongo bango mpe bakosala nini bakolongo oyoki balobi yo mpe ozosala nini ozolongo amen esikondimi yango loba na longi loba na longi loba na longi bana na ngai balongi sante na ngai elongi loba na longi nakomona yesu loba na biki loba na biki kosa makanisi mpe epai na nzambe loba na biki loba na biki na nzela ya kondima na ngai nalongi na nzela ya kondima na ngai na biki na nzela ya kondima na ngai loba na kangolami na nzela ya kondima na ngai loba na biki na biki na biki bana na ngai babiki sante na ngai ebiki nyonso ya ngai ebiki ils combattront contre l'agneau l'agneau le vaincra l'agneau le vaincra parce qu'il est le roi des rois le seigneur des seigneurs les appelés les élus les fidèles qui sont avec lui les vaincront aussi mpo naza ya nzambe mpo natikela nzambe bomoi na ngai mpo aza mokonzi na ngai mokonzi ya bana na ngai na biki na longi bakolonga ngai te bakokoka ngai te bakokoka bana na ngai te bakokoka libota na ngai te bakokoka sante na ngai te kobanda lelo ngai na molili tokabwani ngai na maladi tokabwani ngai na esprit de mort tokabwani bana na ngai na maladi bakabwani na milimo mabe bakabwani au nom de la parole au nom de la foi au nom de la grâce nyonso ya ngai ekabwani na monde ya ténèbre balliance nyonso bapacte nyonso esalema na bomoi na ngai na volonté na ngai to na volonté na ngai te bapacte diabolique balliance diabolique na makila lelo ngai na balliance wanga bana na ngai na balliance wanga na mokolo ya lelo na kabwani loba na kabwani
Nakindoki. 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 Oyeza na makila. Oyeza na makila. Nakabwani. Nakabwani. Na maloba mabe. Na maloba mabe. Nakindoki. Nakindoki. Na ba pratique. Na ba pratique. Ya monde ya tene. Ya monde ya tene. Ya famille ya papa. Ya famille ya papa. Ya famille ya mama. Ya famille ya mama. Nakabwani. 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 Loba na bimi. Na bimi. Nakata banzungu. Nakata banzungu. Yakindoki. Yakindoki. Na bimi. Na bimi. Loba na bimi. Na bimi. Loba na bimi. Na bimi. Loba na bimi. Na bimi. Oyo nyonso. Oyo nyonso. Abanda iko bundisa bomo ina. Abanda iko bundisa bomo ina. Abanda iko kontrole bomo ina. Mopanga na nzambe. Mopanga na nzambe. Ekite la ye. Ekite la ye. Ekite la ye. Ekite la ye. Na ngonga oyo. Na ngonga oyo. Ekite la ye. Ekite la ye. E confondre ye. E confondre ye. E confondre ye. E confondre ye. Loba oyo nyonso. Abanda iko tel me la bana na nga. Abanda iko tel me la bana na nga. Abundi sakabana na nga. Abundi sakabana na nga. Abundi sakabana na nga. Abundi sakabana na nga. Abundi sakalibala na nga. Abundi sakalibala na nga. Abundi sakasante na nga. Abundi sakasante na nga. Abundi sakavide priere na nga. Abundi sakavide priere na nga. Nangonga oyo. Nangonga oyo. Nangonga oyo. Nangonga oyo. Moto na nzambe. Moto na nzambe. Ekite la ye. Ekite la ye. Ezinga ye. Ezinga ye. Evisite ye. Evisite ye. Au nom de la grâce. Au nom de la grâce. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Au nom de Jésus Christ. Au nom de Jésus Christ. Armée ya bakake. Armée ya bakake. Armée ya bakake. Armée ya bakake. Ya nzambe na bomo. Ya nzambe na bomo. Ebime la bango. Ebime la bango. Epanza bango. Epanza bango. Epanza bango. Epanza bango. Loba nzungu nyonso. Nzungu nyonso. Oba kota ki foto na nga. Oba kota ki foto na nga. Ya bana na nga. Ya bana na nga. Nzungu wana. Nzungu wana. Armée ya ba marteau. Armée ya ba marteau. Epanza yango. Epanza yango. Epanza yango. Epanza yango. Epanza yango. Oba nzungu nyonso. Ya makila. Ya makila. Ya makila. Ya makila. Oba ba miroir nyonso. Ba miroir nyonso. Oba dai ko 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 tala bomo inanga. Oba dai ko ko tala bomo inanga. Nangonga oyo. Nangonga oyo. Mabanga ya Lola. Mabanga ya Lola. Mabanga ya Lola. Mabanga ya Lola. Ekwela ba miroir wa. Ekwela ba miroir. Ekwela ba nzungu wa. Ekwela ba nzungu wa. E pasuka. E pasuka. E pasuka. E pasuka. E pasuka. Pasuka. Loba iloko nyonso. Eloko nyonso. Oyo bakani. Oyo bakani. Contre ngai. Contre ngai. Contre ngai. Contre ngai. Ezongela bango moko. Ezongela bango moko. Ezongela bango moko. Ezongela bango moko. Loba nzambe na bomo. Nzambe na bomo. Mimoni sama. Mimoni sama. Na bomo inanga. Na bomo inanga. Na libota na nga. Na libota na nga. Loba nzambe likolo na nyonso. Nzambe likolo na nyonso. Mimoni sama. Mimoni sama. Na bomo inanga. Na bomo inanga. Oza nzambe na nga. Oza nzambe na nga. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Ya bana na ngai. Ya bana na ngai. Oya kokani na yo. Oya kokani na yo. Azalite. Azalite. Eza la bademo. Eza la bademo. Bazana kobanga. Bazana kobanga. Bazana kobanga. Bazana kobanga. Pe bayebi yango. Pe bayebi yango. Nazana nzambe ya moto. Nazana nzambe ya moto. Nazana nzambe ya solo. Nazana nzambe ya solo. Oya bunda ke tumba. Oya bunda ke tumba. Nzambe oya lemba kabitumba te. Bayebi yango. Bayebi yango. Bandoki bayebi yango. Bandoki bayebi yango. Banganga bayebi yango. Banganga bayebi yango. Nazana elombe nzambe. Nazana elombe nzambe. Nazana nzambe mopanga. Nazana nzambe mopanga. Nazana nzambe mopepe. Nazana nzambe mopepe. Nzambe ya moto. Nzambe ya moto. Oya bundaka. Oya bundaka. Oya longaka. Oya longaka. Oya longisaka. Oya longisaka. Loboko na nzambe. Loboko na nzambe. E confort. E confort. Kaya banguna. Kaya banguna. Kaya banguna. Loba nzambe na nguya nyonso. Na lingina tato la yo. Na tombola kombo na yo. Au nom de la foi. Au nom de la foi. Au nom de l'esprit. Au nom de l'esprit. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Loba bana na ngai. Boza ya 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 ngai. Na consacré bino. Na consacré bino. Epai na nzambe. Epai na nzambe. Na kabibi no. Na kabibi no. Na trône ya nzambe. Na trône ya nzambe. Moto na nzambe. Moto na nzambe. Ezinga bino. Ezinga bino. E bomba bino. E bomba bino. Bana na ngai. Bana na ngai. Na pamboli bino. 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 Avenir na ngai. Avenir. Avenir ya bana na ngai. Avenir ya bana na ngai.
Moma présent en gai. Moma présent en gai. Et pambolama. Et pambolama. Et pambolama. Et pambolama. Et pambolama. Et pambolama. Loba iloko nyonso. Et loko nyonso. Na makila na ngai. Na makila na ngai. O yenza ya nzambete. O yenza ya nzambete. Eli moi. Eli moi. E kauka. E kauka. O nom de qui? O nom de Jésus. Loba iloko nyonso. Et loko nyonso. Na makila ya bana na ngai. Na makila ya bana na ngai. Na mayele ya bana na ngai. Na mayele ya bana na ngai. Bana nangai. Oza la patron. Oza la berger. Oza la médecin. Oza l'avocat. Oza la nyonso. Na bomo inangai. Na bana nangai. Na sengiyo. Okango la bana nangai. Okango la venir nangai. Opango la bomo inangai. Opango la libota nangai. Au nom de qui? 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 Nakatia Banzungu. Nakatia Maziba. Nakatia Bazamba. Nakatia Seyama. Nakatia Mabele. Nakatia Mabulu. Gaina Bimi. Lobana Zanyamate. Bona Fanda Nazamba. Lobana Zambisite. Bobonga Nangana Seyama. Lobana Zampukute. Bona Zalana Seyama Bele. Au nom de la grâce. Au nom de la foi. Lobana Bimi. Ma chaîne est katana. Ma porte à prison est Pukana. Kaina Bimi. Na comme libre. Loba condamnation nyonso. Oye condamna kingai. Oye condamna kibana nangai. Ekweya. Au nom de qui? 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 Ekweya. Esilanguya. Au nom de qui? Au nom de qui? Au nom de qui? Loba ya mabe. Oba koko nangai. Batika la kikoloba. Oyo papa nangai. Aloba ka contre ngai. Nanguya ya Yesu. Nanguya ya kondima. Nanguya ya maloba. Maloba na bango. Ekundama. Maloba na bango. Ezika. Maloba na bango. Esila. Esila nguya. Loba nzoto nangai. Ekoma muselu. Ata batidi flèche. Eglise. Ekweya. Nzoto ya bana nangai. Ekoma muselu. Ata babeti lisasi. Ekokota te. Au nom de qui? Loba na boyi. Na boyi. Na boyi. Na boyi. Na boyi. Esika nyonso. Esika nyonso. Monde ya tenel. Bango basinyaki. Na lokoli basinyati na bango. Bango bandimaki. Na boyi kondima na bango. Au nom de Jésus Christ. Loba yokindoki. Osilinguya. Osilinguya. Alibota nangai. Alibota. Yokisi. Osilinguya. Osilinguya. Alibota nangai. Omo inangai. Ya bana nangai. Eza la mokano. Ya nzambe. Eza la mokano. Ya ba promesse. Ya nzambe. Ya bilaka. Ya nzambe. Loba omo inangai. Ya bana nangai. Eza la mokano. Ya moto. Ya nzambe. Eza la mokano. Ya ba décision. Ya ba ordonnance. Ya nzambe. Eza la mokano. Ya maloba. Ya bilaka. Ya nzambe. Loba bomo inangai. Ya bana nangai. Ya banda lelo. Ezo dépendre. Na sinati. Na maloba. Ya nzambe. Ya nzambe. Loba esprit de mort. Na boyio. Na yebi ozo beta porte. Ozo lukesika kokota. Na bomo inangai. Na refule yo. Na bana nangai. Na boyi yo. Na porte ya ndako nangai. Na bengani yo. Na famille nangai.
Navoyo. Au nom de qui? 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 Au nom de Échoué. Échoué. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Échoué. Échoué. Au nom de qui? Au nom de qui? Au nom de qui? Au nom de Jésus. Et fait la moto. Et fait la moto. Et comme la moto. Et comme un poisson. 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 Et comme un moto. Et comme un cid de brique. Et comme un cid de brique. Et comme un cid de brique. Na biloko na ngai e koma mukusa na maboko banguna lo banyoso ya ngai e koma kuran ya moto na kaya banguna oya kosimba ngai asimba kuran oya kosimba bana na ngai asimba matata au nom de qui au nom de qui au nom de qui lo ba esprit saint tambu sangai na semaine oy révélé ngai la semaine oy oy azaya ngai te oy azaya nzambete azape ngai te loba oy azaya nzambete azape ngai te onza batindite azaya ngai te alo mananzela na ngai loba ba instrument ya monde ya tene alo mananzela na ngai alo mananzela bana na ngai au nom de qui au nom de qui le ban zambé na bomo na yebi ozanguya oyanulaka na yebi olobaka na yebi osalaka na yeko bonde la yo na yeko senga yo bilembo oyo na mona ngwe salema na mona ngwe kokisama osala na distraction te lo bana mona ngwe kokisama na lingi na yeba na lingi na yeba na famille ya papa na famille ya papa na famille ya mama na famille ya mama nani abundisa ka ngai nani abundisa ka ngai nani abundisa ka bana na ngai nani abundisa ka bana na ngai nani afrena ka bina ngai nani afrena ka bina ngai zambe na nguya zambe na nguya zakwa kela moyi zambe kela moyi akela lumière akela lumière poto mona poto mona na lingi na mona na lingi na mona na lingi na yeba na lingi na yeba nani azana baz nani azana baz ya baba sinangai nani azonyokola molimo na ngai nani angwa nyokola ka bana na ngai lingi na mona babo yango na sengyo bilembo oyo zambe na bomo elembo ya paralizi ekote la bango na yeba bango elembo ya paralizi ekote la bango pona yeba bango na famille ya papa na ngai na famille ya mama na ngai nani asala alliance na bandoki na banganga kisi po akangaka ba benediction po apertibe po moyi na ngai po anyokola bana na ngai na lingi na yeba ye na lingi na yeba ye elembo na sengi yo elembo ya paralizi emi monisama na ngambo na bango ezala na kati ezala na bavoise na lingi na yeba nani abundisaka ngai na ndenge ya tene ezala na famille ya mobali na ngai ya mwasi na ngai nani yango abundisaka ngai ezala na bami nani abundisaka ngai na lingi na yeba na sengio elembo elembo wana ekokisama na mwa oyo na semaine oyo elembo ya paralizi ekote la bango au nom de qui elembo ya complication
visiter Bango. Et visiter Bango. Na ngonga oyo. Na ngonga oyo. Et lembo ya complication. Et lembo ya complication. Et côté la Bango. Et côté la Bango. Na butu balala te. Na butu balala te. Na moyi bazwa kimia te. Po bazo bundisa mwana na nza. Po bazo bundisa ngai. Po bazo nyokola ngai. Po balongola ngai kimia. Asenge lembo. Kimia ezanga bango. Bongi ezanga bango. Ono de ki. Na butu balala te. Sir ménage côté la bango. Ono de ki. Avec les mains et visiter bango. Au nom de qui? Bakingo et Kangama Bango. Au nom de qui? Bakraka ya Lola et Kangama Bango. Au nom de qui? Eza et Lembo. Oyo na sengi on zambi. Bona yeba. Nanyango. Azana baz. Yakubu disanga. Nanyango. Atel misaka manduki na yo. Contre gai. Azala na église. Azala na famille. Azala na politique. Azala na armée. Azala na quartier. Azala na avenir. Azala ami. Azala wapi. Ilembo na sengi. Ekote la bango. Ekote la bango. Elanda bango. Ataba bombani. Na se ya mai. Na kati ya zamu. Na se ya mabili. Na kata mabulu. Ataba mikomisi. Banyama. Banyama. Bandeke. Bambizi. Au nom de la foi. Au nom de la grâce. Il est moyo. Il est andabango. Il est andabango. Il est andabango. Au nom de qui? Au nom de qui? Est-ce qu'on dit miango? Et que ça les mabongo. Banguna ya bana na yo. Amen. Est-ce qu'on dit miango? Amen. Et paralysie. Amen. Et ça est lembo. Amen. Est-ce qu'on dit miango? Amen. Et banguna na yo. Amen. Complication. Amen. Et là ti bango. Amen. Et comme il bilamba na bango. Amen. Est-ce qu'on dit miango? Amen. Et paralysie comme il bilamba na bango. Amen. Po batika yo. Amen. Et sengele bakutana. Amen. Na bakake ya nzambe. Amen. Po batika bomo ina yo. Amen. Et sengele bakutana na frappe ya nani? Zikankolo a frappé Bango. Amen. Dinga frappa ki Balan. Amen. Zikankolo a frappé Bango. Amen. Dinga frappa ki Goliath. Amen. Kolo a frappé Bango na yo. Amen. Dinga frappa ki Aka. Amen. Opanga na nzambe frappé Bango na yo. Amen. Dinga frappa ki Error. Amen. A frappé Bango na yo. Amen. Dinga frappa ki Elimas le magicien. Amen. Boko na nzambe frappé Bango na yo. Amen. Bakake ya nkolo ya atake Bango na yo. Amen. Aveugle Bango. À neutraliser Bango. Amen. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Talanga namiso. Namiso ya bonzambe. Nde okoyeba. Nga nazale nani talanga. Talanga namiso. Namiso ya bonzambe. Nde okoyeba. Nga nazale nani. Alanga na miso, na miso ya bonzambe, nde okoyeba, nga nazali nani talanga. Alanga na miso, na miso ya bonzambe, nde okoyeba, nga nazali nani talanga. Eza priye na yo, na miso ya bonzambe. Aleta langa malamu, wana miso ya bonzambe, wana okoyeba, bana bazali nani talanga. Talanga na miso, na miso ya bonzambe, ne okoyeba, nga nazali nani talanga. Talanga na miso, na miso. Aleta la
nanga malaka ona miso ya bozambe iwana okuyiba nga nazali nani talanga nanga miso Talanga, Talanga, Namiso, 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 Namiso Talanga, Talanga, Namiso, Namiso ya Mozambe, Wanande, Okoyeba, Okoyeba, Talanga, Talanga, Namiso, Namiso, Namiso ya Mozambe, Ya Solo, Okoyeba, Talanga, O Ya Solo, Bose Kinga Pemi. Choli na pemingi, lobi boko eba, nganazali nani talanga. Talanga namiso, namiso ya Mozambe, leoko eba, nganazali nani talanga. Aleta langa malabo, namiso ya molimo, deo kuipa, ngayi nasambe la kanani talanga. Merci Seigneur, merci le roi de roi, merci le roi de roi, deo kuipa, ngayi talanga. Namiso, Konangai, batalo li sus malare. Amen. Na koyepso ke bamona ka yo biente. Amen. Bamona ka pebana na yo biente. Amen. Lobi ozali sije ya kokamwisa miso ya bato. Amen. Lobi pebana na yo ba kokamwisa miso. Amen. Alokotaka na pusie. Amen. Po atombola. Amen. Azwa ke sika ya tina te. Po atombola. Lelo komimo na pamba, lelo bako mona yo pamba, lelo bako seka yo, bako seka bana na yo, lelo bako loba geto gotala ye, bako mona komimi telengano, lelo ya lobi bazo kamwa yo, lobi ya lelo bazo kamwa yo, bako kamwa bana na yo, eza la bandoki wana bako tuna, abimi na maboko na biso denge nini, bongo pesa bango repons, nanguya ya nzambe, bongo pesa bango repons, na kombo na Yesu. Imana maboko banguna na yo. Imana kati ya mabulu. Limwa na kati ya bazamba. Esika bakanga yo limwa. Esika bakanga bana na yo balimwa. Bo bima na kombo na Yesu. Bo koma independa na kombo na Yesu. Bo koma libre na kombo na Yesu. Bashene kwea na kombo na Yesu. Maladie limwa na kombo na Yesu. Esprit de mort limwa na kombo na Yesu. Complication limwa na kombo na Yesu. Bapasi ekwea na kombo na Yesu. Susi ekwea na kombo na Yesu.
Olela esila na kombo na Yesu. Ninyoko esila na kombo na Yesu. Seliba ekwe ya na kombo na Yesu. Seliba ekwe ya na kombo na Yesu. Oumbo esila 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 na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Kombo na Yesu. Amen. Bombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Bombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Tango mosusu lota kindoto esprit de mort. Basome mayo na cimetière. Na lobiete ndenge mwanje. Arata ki balam. Ake ndete komodiri Israel. Na rete nzela wana ya cimetière. Na telmeli nzela wana ya cimetière. Oko kene na cimetière wana te. Oko kene na cimetière wana te. Oko kene na cimetière wana te. Na rete nzela wana ya cimetière. Oko kutana na accident wana te. Na rete nzela wana ya accident. Na rete nzela wana ya poison. Na rete nzela wana ya maladie. Na rete yango. Au nom de Jésus Christ. Na boy esprit de mort wana. Na boy yango. Na boy yango. Na boy yango. Na boy bowumbo bata yo. Na boy yango. Na boy ba mari de nuba lata yo. Na boy yango. Na boy ba demo ya bowumbo wana. Na boy bango. Na boy bango na vina yo. Na boy bango na vina yo. Na boy bango na vina yo. Oyo nyoso ba lati sa yo. E pasuka ye kweya. E kata ne kweya. E kata ne kweya. E kata ne kweya. E kata ne kweya. O kabwana na bango. Kabwana na bango. Kabwana na bango. Kabwana na balien. Balien. Kabwana na kindo. Kabwana na kindo kiwa. Kabwana na yango. Kabwana na yango ndiko na ngai. Kabwana na yango. Hallelujah. Kabwana na bango. Kindo kesi languya. Esi languya na nzoto na yo. Esi languya na nzoto na yo. Eloko nyoso eza ya nzambete. Esi languya na nzoto na yo. Esi languya na nzoto na yo. Esi languya na nzoto na yo. Alobi eloko nyoso eza ya nzambete. Esi languya na nzoto na yo. Esi languya na nzoto na yo. Eloko nyoso eza ya nzambete. Alobi esi languya na nzoto na yo. Esi languya. Esi languya. Esi languya. Esi languya. Esi languya. Et le cognon se tente à mettre. Dans le bien, si la mouillard. Bien le merci, vos amis. Bien le merci, vos amis. La lignité au bima. Le bon pour la gamme. La bouille. Et ça va condamner une alibota la vino. Condamnation, Anna. Et ça, pourquoi? Ma belle et mélango. Ma belle et mélango. Et le cognon va la disaillot. Nyoka nini balati sayo? Nyoka nini? Nyoka wana zana pouvoir di kolona nzambe? Jamais! Azika moto! Esika batiaye! Azika moto! Esika batiaye azika moto! Mobali nini bape sayo? Mobali nini babali sayo? Mobali nini? Oyo yo yo dike! Osu tu kokomi na mobali ya buto! Mobali wana huta wani! Asika na kombo na Yesu. Wasu wana asika na kombo na Yesu. Singa loketo bakanga ya tenebre katana na kombo na Yesu. Singa oba kango na makolwe katana na kombo na Yesu. Singa oba lato na mabogo katana na kombo na Yesu. Manepe oyo balato ya tenebre pasuka ye kwe na kombo na Yesu. Uyoko nyoso balata yo e katana. Oyo ikeneki na makila moto elanda ya mbo. Moto anzame elanda ya mbo. Moto anzame tumba ya mbo. Moto au nom de Jésus-Christ, qui ne connaît pas ce qui est bobi à vous, qui papa n'y a pas ce qui est bobi à vous, qui maman n'y a pas ce qui est bobi à vous, qui yaya n'y a pas ce qui est bobi à vous, aux ans à Ndeko y a un doquité, aux ans à maman y a un doquité, aux ans à papa y a un doquité, aux ans à cousin y a un doquité, qui cousin y a un doquité, qui yaya y a un doquité. Qui papa y a qui ndoke koufi, qui maria y a qui ndoke salinini, relation y a qui ndoke salinini, au nom de qui? Na boutou na moni, de comment si mon gars semble la cannabis, baso la sangaye a koufi, n'gaye na zon la kayo, que na cimetière ou an ogo kenyete. Amen. Tabi tu bawani telemi oko kenete. Amen. Na lobi oko sala nini? Oko kenete. O
okotelenganate. Amen. Amen. Poza ya nani. Amen. Poza ya nani. Poza ya nani. Amen. Poza ya nani. Kutime yo ka oza ya nani. Oza ya nani. Toza ya motema. Siko telenga. Mona lokola mokolo oyo ye ko libazale na kati ya ndabu na Pentecôte. Moto nyonso atelema. Moto nyonso. Moto afanda te. Mona mokolo ya Pentecôte. Mona ngo lelo. Na mokolo ya Pentecôte balobi molimo ekitaki. Molimo wana e yaki ko purifier bango. Amen. Molimo wana e bimisa ki bango na kata ba condamnation. Amen. Na zana ko ndima ke lelo eza mokolo. Amen. Lelo eza li mokolo wana ko na bomo. Amen. Moto a nzambe pe la likolo ya moto na yo. Amen. Pe la likolo ya moto na yo. Amen. Molimo santo a po ka ba reyon na ye likolo ya moto na yo. Amen. Moto a nzambe pe la likolo ya moto na yo. Amen. E sika nyonso bo kende moto wana eza la likolo na yo. Bandoki ba mona yango, bandanga ba mona yango, maladi pe mona yango, esprit de mort, esaladi pe mona yango. Moto ebe, elembo nyonso ezala ekati na yo ezali ya nzambe te, ezala remplacé par elembo ya moto ya molimo mosantu. Batya nini elongi na yo, bato bamonaka nini, tika kashe ya nzambe ebetama na elongi na yo. Moto epela na elongi na yo. Moto epela na elongi na yo. Batya nini na nzoto na yo. Nani ayakotya paralizi? Nani ayakotya maladi ya estomac? Nani ayakotya maladi ya mokusu? Nani ayakotya sigle na nzoto na yo? Biloko nyonso wana elimo na komo na Yesu. Nani ayaki na tension? Tension wana elimo na komo na Yesu. Nani ayaki na complication? Complication wana elimo na komo na Yesu. Elimwa eloko nyonso eza ya nzambe te. Iyo pe moto kendo luka yango te. Nani akofanda ke luka maladi? Elimwa na kombo na Yesu. Mopola wana elimwa na kombo na Yesu. Nalobi elimwa na kombo ya nani? Oyo akotya te na libota na yo ke ngai nake kosomisa mari na femme de nuit na mwana mobali wa oyo avivre makambo ya Pentecôte mopanga na nzambe ezoboma ye. Amen. Oyoka yango. Amen. Okosala nini? Oyo akokweya mikolo na libota na yo yeba ke ife pati. Amen. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Oza ya nani? Yanzambe. Bana na yo baza ya nani? Yanzambe. Sante na yo eza ya nani? Yanzambe. Avenir na yo eza ya nani? Yanzambe. Ma présent na yo eza ya nani? Yanzambe. Ndako na yo eza ya nani? Yanzambe. Eloko na yo eza ya nani? Yanzambe. Nzambe akota na biloko. Amen. Tina suki na yo. Amen. Nzambe azala. Amen. Na bana na yo nzambe azala. Amen. Bato ya bana na yo efungwama. Amen. Bayoka ta mongongo na nzambe. Amen. Lingongo mosusu babando yoka wana ya tenebre kokota lisusu. Amen. Oyo misma bango e bando mona tenebre bango bona ngoli susu. Amen. Olimo santo a dominer miso. Amen. A dominer mato ya bana. Amen. Asima lolemo abana na yo. Afongola lolemo abana na yo. Olimo mosa. Bakon etranger va disparaître. Amen. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus Christ. Ozali zambe. Ozali zambe. Ozali longa oyo. Abonde la ganda. Ozali zambe. Ozali zambe. Moto, Rosali Moto,
Sembola le boc, un gambo, la bonne espérance n'a pas. La vie passée, mawa, oh, la vie passée, mawa, oh, Congo passée, mawa, oh, Congo passée, mawa, oh, liwa passée, mawa, oh, liwa passée, mawa, on a ni nyambo.